Alô, Baltazar. Baltazar? Está a falar com quem? Com Baltazar. Quem é o Baltazar? Ah, ah. Oh, ouve, desliga esse telefone. Desliga o telefone, nunca saber de Baltazar. Se é Baltazar, é malandro. Desliga o telefone. Oh, você não conhece o Eu não Baltazar? quero saber de Baltazar. Se é teu colega, acaba coleguice. Se é teu amigo, acaba amiguice. Se é teu primo, acaba primice. Não quero saber de Baltazar, pá. Desliga isso, pá. Oh, João. Desliga o telefone, não quero saber. Desliga o telefone. Tá? Baltazar, Baltazar. Go, Rita! Get up! Get up! Get up! Rita! Guys, I'm so sad. I'm so sorry. Rats bite my boyfriend dick in my dream. Since 21. Félix Tshilolo aza Baltazar, Guy Loano oza Baltazar, Eliezer oa Baltazar, Vital Kamerhe grand Baltazar, Mukuna kutu même figure na Baltazar ya Guinée équatoriale. Le monsieur que vous voyez sur cet écran, il s'appelle Balthazar Ebangengonga. C'est le fils du président de la CEMAC en Guinée équatoriale. Il a été attrapé pour complicité de vol, pour complicité de fraude, un genre, un genre. Vous connaissez un peu les problèmes des grands types là. Il paraît qu'il y a des milliards de francs CFA qui ont disparu. Donc on l'a attrapé pour ça, à la base. Quand on l'attrape, on confisque son ordinateur et son téléphone, ou bien ses ordinateurs et ses téléphones. Quand on confisque ça, on veut fouiller pour avoir plus d'informations concernant l'argent qui a disparu. Étant donné que son papa, c'est le président de la CEMAC, donc on veut avoir plus de preuves. Au moment où on fouille les ordinateurs et les téléphones, les agents de sécurité sont surpris. Tout le monde commence à pleurer. Tout le monde commence à pleurer. Un par un demande pourquoi l'autre pleure. Un par un demande pourquoi l'autre pleure. Mais à chaque fois que quelqu'un tombe sur l'ordinateur, Sona bamemeli bacongolais, moto to akomi ka pasteur, bacomprendre ke soki azwi mwa partie ya ndako, atie maputa, bakomi kobeta bambunda papapapa, bakomi ale, bakomi obenda bato na mbongo. Bandeko, bobima na masolo wana. Masolo wana bapekisi moto Nzambe te. Nzambe eza yo moko, Nzambe eza yo moko. Bandeko na ngai, koma baninga na bino bamanipuler bino, bakomisa bino faible. Sala jeûne, bazotinda bino na bajeûne wana, malaria wana, typhoïde, bazotinda osala jeûne, mais babomi yo lisusu mpo oza ya kokufa. Mbongo nano akosomba chansa ya mai ya malaria oyo nango te, tonga ya dipirone oza nango te, mais okendaka église, bazo biso o consultation. Est-ce Walesa, bamarcelo, bango to na bapasteur, bakonde baza na bango tu, est-ce baza badocteur médecin mpo basalaka bato baconsultation, eh? Bandeko na ngai, bamukuna, bamutombo, bapeto, babibi bibi awa basalaka bato baconsultation. Bato batondami ebele na bawalesa. Aye kaka bondela, asimbi boye, opesi $50, $100, atie aye. Oh, bandeko na ngai, enda kosala examen na l'hôpital, batala, babendi urine na yo, babendi, batala oyo oza nango. Baza badocteur te, baza baescroc. Bafaux dieu wana baza baescroc, bazoboma bino, baboma bino. Bacongolais, bakinois na bakinoise, bokoma ide nakei veillée de prière, okoteka te, eh? Mabelo eza etondami na nyonso. Boyaka soki Paf Dadi, soki nini, musicien ya États-Unis, ye makambo na esili ya ba soki ba l'huile d'olive na esili. Mike Kalamba ayaki na bavaseline, sikoyo ekomi Batazar, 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 Guinée équatoriale, Guinée équatoriale, elombe bato tu. Ere oyo pongi eza lisusu te likolo ya Batazar. Bandeko na ngai, Batazar oyo auti wapi? Ayi koboma peuple oyo, Batazar auti wapi? Bandeko na ngai, Batazar auti wapi? Batazar auti wapi? Totiela bino ata président ya Burkina Faso, toyoki ata ndambo le mosusu, bokozongisa conscience yango. Nabaki naloba yango ata na mwa mpo nazomona bino buzoba. Na bloqué plus de 50 personnes journal lelo, na bloqué 50 personnes na téléphone na ngai. Eza ya Batazar te, Bacongolais. Téléphone na ngai eza ya Batazar te, eza ya basexe te. Soki ozwa numéro na ngai, eza babatazar moko baleki na bana bafrance kuna. Babatazar basali ka bavideo boye, Congolais to asepeli. So Batazar ya France na Batazar ya Guinée équatoriale babwakeli ka téléphone ngai. Téléphone na ngai eza ya babatazar te. Ngai aza Batazar te, ngai aza leader. Nayebisi bino, bozala distrait te. Le peuple de Dieu, Abraham, ami de Dieu, abandaki kobota te. Mwasi na ye Sara babwakaka ngunda na Egypte. Sikoyo ya biso nini na kati ya biso? Nini? Aye kobota Isaac. Isaac aye kobala, bakolukela ye epa noko na elamba, babaleli ye Rebeka. Rebeka aye kobota Ezau na Salo na nini na Jacob. Jacob aye kobota 12 tribu ya Israel. Ese babi Jacob abotaki 12 tribu ya Congo? Bandeko na ngai, koma tokolata makambo moko boye. Bato wana baza bamanipula, bapasteur oyo balandi bino na Poto. Bandeko, bosepeli te. Congolais, nazoka bino mawa. Bosepeli te, bosepeli. Bamama baboti biso ti bamama bazokufa. Congolais, bosepeli te, bozolinga osepela te. Bobloka vie na bino, boza ya kobloquer. Finga na ngai, loba ndenge olingi, nazoloba no vérité. Histoire oyo eza na Israel, kaka Israel. So oyo tosambelaka, bokendaka na Bethlehem, na Galilea, na Jericho. Oyo namoni nzete, soki nani, Jesu amataka, so Jeshe amataka, ese amataka na nzete ya bazangungu. Eza ya biso te. Pas habillé. Allez vous asseoir, mon S'il vous plaît, honorable président, vous aviez été invité. Non, chez vous c'est flagrant. Si nous demandons à Trésor Moutiki de se mettre debout, Trésor, mettez-vous debout, on va comparer. Voilà. Non, je suis un bon père, mais je protège nos mamans aussi. Vous savez, avec le phénomène de ces derniers temps, il faut faire attention. Un Balthazar peut en cacher plusieurs. L'a dit, vous savez combien je vous aime, mais là, qui veulent qu'il intervienne? Ils sont contre. Intervenez et ça sera le dernier avertissement. Balthazar. Merci, honorable président. Je ne suis pas le Balthazar de l'Assemblée nationale. Mais vous n'êtes pas habillé, mon frère. Vous êtes un très bon père de famille. Maintenant, intervenez, l'a dit. Honorable président. Bakangi ye na 4e rue wana, bakangi ye après makambo na nga, bakangaki ye lisusu na 4e rue wana. Aleli papa, makambo eyokana te, makambo ebima na televizio te. Batuni ye ke sikoyo soki ebimi lelo, mwana mwasi oyo abimi na réseaux sociaux, okoloba lisusu ke Kabila moto ake kosente ye, parce que mwana ye oyo ya photocopie na yo, mwana photocopie ya tata. Abandi mutoki, alataki veste, alongoli veste, abandi mutoki. Balobi paquet ya papier mouchoir esili, baye na paquet ya papier mouchoir mosusu. Climatiseur eza na bureau, ezotoka lokola mai, mais azotoka lokola eloko mosusu. Bomoni, mais mutu wana ti lelo bino bondimelaka ye, mutu wana ti lelo bondimaka oyo ye alobaka. Sikoyo tosala nini? Abi bayebisaka mami tika makambo wana, tika makambo. Bokende oyebisa eke tika mpe kokombata mwana bato na molili. Parce que ye ndenge aza wana, asa akufa na ye, asa asila. Ndenge aza wana, asila. Sikoyo alukaka nini? Azoluka place nini yake aluka place ke azwa raison ya koloba ke ah, omoni eh, mwana mwasi wana akufi, omoni Nzambe aconfondre ye, omoni Nzambe akakufuta ye. Après balakisi nga video moko, image moko, alobi na église, azoyebisa bandimi na ye eh, omoni ndenge Nzambe aconfondre na bango, boyebisa ye bafuta mwana mwasi wana mbongo na ye ya mosala na ye asalaki. Mama na yo, ya mama na yo, tata oyo minu mbenga, ozoyoka? Nzambe alimbisi yo. Ngai nalinga na fingo na monoko na nga mpo mama no aza innocent. Nzambe alimbisa vraiment bamama nyonso, bolimbisa ngai na eloko na ngai nabimisa na monoko na ngai. Natikali omona bavideo wana te, naye komona babiloko wana alakisi nga, boyebisa bango bafuta mwana mwasi wana mbongo na ye ya mosala asalaki. Imbécile, moyibi yo. Yo baautorité, yo okende osenga pardon avant makambo nyonso ebima na media wana. Ntango bamonaka yo ndoki, baningano bapasteur oyo bovandisa, bapasteur mbakadi wana bovandisa, bazwa baimage wana, baautorité bamona baimage wana oyo osenga bango bapardon. Ntango bamonaka yo olobaka babuzobo wana, bamonaka bayebi tata oyo vraiment aza ndoki, bamonaka o ndoki. No même ntango owangana na oleki na televizio, owangani ezali montage, mais bato oyo bamonaki makambo wana oyo osengaki bango pardon, sikoyo batango batalaka yango, balobaka nini na motema na bazoloba? Mwana mwasi ya bato wana aza na raison, tata oyo aza ndoki, aza satan. Mais moyen balivre oyo eza te, parce que soit disant ozobundela, ozobundela, bando obundela président, nzoko bando obundela no président te, ozoluka intérêt na yo, ozoluka intérêt na yo. Mbongo ya église ekotaka lisusu, mabonzo ekotaka lisusu ya malonga te. Ozoluka mbongo osilisa ndako no na meteo, mbongo eza te. C'est mieux okende oleka na televizio, olobaki oteka obanda ozwa epa Kabila, ozwaka lisusu te, tika nazongela epa Tisekedi soki nakozwa na ngai. Mpo nazonga bien, stratégie eza nini? Nazonga na kofinga oyo, so nafingi oyo, baoyo bakomona ke naza sérieux, bakozwa nga. Mais comme biso tozala na miso, biso bakongole tozala na miso, mais toyebaka nzela ya kotambola te. Toza na matoi, mais toyokaka na retour, na avant boye toyokaka te. Toza na maboko, tobetaka na biso yango, mais toyebi nzembu te. Ozoyoka? Wana eza biso bakongole. Makambo mosusu toyaka koyeba, kondimaka yango ekomi trop tard. Mais na bomoi boye, moto akondima aza te. Nga kutu bondima nga, bondima nga te, je m'en fous. Nzambe na nga asandima nga. Bondima nga, bondima nga te, Nzambe na nga asandima nga, parce que Nzambe na nga azobundela nga bitumba oyo oh, miso na ngai ezomona na oyo miso ezomona te. Nzambe na ngai abundeli nga bapoison, baliesi nga bapoison deux fois, Nzambe na ngai abimisi bapoison na nzoto. Mais soki bino boza bainnocent, pourquoi bozoluka liwa na nga? Mponi ozokende kocombattre ngai na molili? Botala sikoyo bino moko makambo Mokuna asali secrétaire na ye. Boyebaki boza toujours mpona makambo ya mbongo. Botala baoyo bozobenga basala ya Nzambe, makambo azosalaka lelo mbongo. Botala bino basala ya Nzambe bozogangela awi. Botala makambo oyo moto asali, kata moninga bambeli mpo na mbongo. Mbongo yango mpe combien? Mpo na 100 $ ezalaka. Bota sikoyo makambo ozosala ye, bota sikoyo akati ye bambeli.